Mboka oyo etika bakoko na biso tobatila yango bandeko. Mboka oyo etika bakoko ya Afrika mboka na biso oyo kunisa Afrika eko utana Kongo biso bana Kongo tusabana tuzala Kongo. Matondo mingi bandeko balandi ya solo tozabongo pour rappeler tozali bongo sur www.congo conscient TV Congo conscient TV otolobaka tango nyonso esalama penza na ntina ya conscientiser na ntina ya kolamusa makanisi pamba te moto moyindo azali bongo koniokwama koleka baloposo nyonso na mokili afandi na mabele ye tondi kita kasi ye moko mobola ya yambo tala ntina ena manaka mabiso matelemaki mpe mayaki na ntina ya conscientiser moto moyindo ya solo to rappeler que pona lelo to yambaki pona bino ndeko bebe tukabeya elenge na kati ya lisanga ya religion africaine vutuka fumuki mbangu epai wapi na bango tozo sola bongo na tina ya liwa tokolemba te na tina ko bisa bino bo s'abonner kolemba te penza na ko s'abonner na chaîne na bino Congo Conscient TV et puis bozwa temps ya ko partager vidéo oyo bozotala lelo po yango nde vraiment ezo sala promotion na biso ya solo tozonga sape matondo na bino bay oyo bozosunga biso na pembeni to pe na mosika wana na moni bongo na Canada na Québec ya bodio Kongo yenga masolo ya kati masolo ya solo simba masolo ka nemo simbi tokende liboso ngosala bien na kobosa na te fondation Congo ya bwanya pona bilenge ya bwanya mobimba epa wapi tozali na secrétaire général Kayembe Wampiana le chargé des projets Tumba Kabasele po anini le secrétaire exécutif Katwa Lambaya Queen Baïs Eli Falandu bino nyos bozana vraiment bozolanda biso ezosala kitoko makasi kasi ndeko kabeya tozonga na manaka na biso soki totali na mokili mobimba loposo ezokufa ezoniokwama makasi koleka na poso tozolela bapapa tozolela bana mikie tozolela finalement ezaka etumbu ya ndenge bino na religion africaine bolobaka ya tata mokeli to pe olengekani maloba na mboka matondo mingi bon soko lobi bongo eza bena solo pamba te na kati ya mokili moyemba nde tozali mingi eza banoir nde bazokufa mpenza ebele koleka baloposo tu eza na mokili kasi tokoloba teke ezali etumbu to mpe punition ya tata keli mpona se ezali nde etumbu ezali nde système oyo mundele aimpozaki na Afrique mpona koluka tekniki ya kodimine bomoi ya banoir mpona bango bazalaka na projet mpe bazalaka na ide barécupere mabele oyo ya bayindo Afrique ekoma ya bango yango basala basystème nyonso ya liwa na bamodele nyonso mpona koboma bato moino bakufaka ebele na journée par heure par seconde mais kasi eza mpasi oyo elobi mokonzi ya bangunza ete bayindo eza mwa mpasi kosisa loposo wana mpo eza loposo ya yango eza bongo loposo ya tata mokili asalaka liboso koyi kosisa yango te ozomona na ntina wana bindele basalaki batekniki ya kolia ya mabe tobandaki kolia biloko eza naturel bio tata kelaki mpona se ayebaki un jour mutu akozala na posa ya kolamba yango asalaki matungulu bandembi asali biloko ebele mais mundele aye kocontredire tata mokili asali bakibi magie ya bapondu bakibi magie ya basoso asali batomate ya manzanzo eza bafarine batie bakolora mais ezaka mpona nini koluka tekniki nini moyindo akonsome naturel te mpo bomoi na ye ezala mokuse ntango aza kokonsome biloko oyo ezali créé na mundele ezokota na nzoto na ye ekende kodimine bomoi ya moto mwindu donc komona moto mwindu eza mpasi akoma na baage ya ba 65 ans 70 ans. Mais est-ce que yango penza nde eza à la base ya kokufa ya loposo moyindo po ne kaka tozoloba kokufa oyo bayindo bazokufa eza lolenge moko te na mikili mosusu tozomona bazoniokoma makasi mais mpona nini est-ce que eza kaka kolia nio na topeza eloko mosusu bon eza bongo na kolia na système ya baguerre bacréa en Afrique. Donc eza yango volonté ya Nzambe te ezali volonté ya loposo pembe ya mundele mundele nde alingi bongo mutu moto akufaki ebele mpo bango barécupere omoni lelo
ndeko na ngai so tobi totala eza na mopepe moko eya okomona nini mopepe wana eningisi Europe bakufi ebele nombre wana bakufi eza kaka moke par rapport na nombre banoir bakufaka deja na journée moko ozomona mais ebombami badirigeant africain lokola bango batangi na programme ya mundele mpona kocontinue œuvre ya bamaître na bango bakoki jamais kobimisa vérité ya mundele devant population ekozalela bango mbeba makasi devant bamaître na bango soki oye obimisa vérité ya mundele akosepela na yo te ndokomona nini bango mpe bazali kocontinue kobomba oyo mundele atiaki mpo banoir bazala bato ya kokufa ebele nozomona kokoso toza nango nde tumbo toye nango lelo biso bilenge oyo toza na kati ya religion africain tokolinga nini tolamusa makanisi ya bayindo bayeba ete mbeba nyonso bayindo bazovivre lelo na mokili eza mundele nde aza base nango. C'est comme si bino na religion africaine bozalaka na problème na mundele bozalaka na problème na mundele mpo nyonso tozomona la base eza kaka mundele. Est-ce que problème ezaka mpenza nini neti na domaine base ya mundele toza na po mundele aza mutu oyo tataki elikona na liwa mpe mundele mutu asali liwa te liwa eza naturel eza créé na tataki elikona se pamba te soki liwa ezalaki te bomoi mpe linge ezala te po bomoi na liwa etambolaka nzela moko lokola gauche na droite lokola bongo tata mpe mama se bazala nzela moko ndenge bomoi na liwa ezali pamba te ana mokila mosuni soki tata mokili asalaki liwa te mokila mosuni mpe elingaki ezala na bomoi te mpo mabele mpe ekufaka mai mpe ekufaka mopepe mpe ekufaka mosusu ekotaka zwa exemple ntango mama aza kosokola basani na bilamba akozwa mai ya bomoi oyo azwi na ebale aye nango pene na ye atie na basi azwi bilamba ya bosoto basani ya bosoto asokoli mai wana oyo asilisi kosokola ekomi mai ya kokufa eza so na bomoi te mais siko lokola mai wana eza na posa ya ebotama lisusu bakobwaka mai wana na mabele lokola azali mama ya ebandeli oyo ye asala nyonso po tozomona na mokili na nguya ya tata mokili ekolamba lisusu mai wana ekoya susu kobotama yango wana omona kaka le meme mai wana ekomata likolo kaka yango wana ekokita mokili eza bongo nde biso bato ezali ozomona lokola ete biso baafricain totangi mpenza te na kati ya initiation africain moye to comprendre makambo ya réalité ya mokili eza te yango ozomona nini bato baza na connaissance ya solo mpo babikisa afrique baafricain bango moko bakozala baanti message wana eza programme mobimba ndenge mundele loposo pembe abongisaka wute oyo ayaka na mabele na biso ntango ya kala avant meme papa mpo baboti biso baya parce que biso tozali ka kosibi ko souffrance oyo loposo pemba yaki nango donc bakanisaki déjà makanisi moko avant baya na mabele ya Afrika basalaki déjà ba programme na bango ou baya kokonzela yango wana mpenza bolobi malamu donc eza eloko déjà bamilengelaki bamilengelaka ngo mpo ntango Diego Kaka yaki na 1482 akutaka biso mpe tozokufa me tobandaki kokufa lolengo tokufa sikoyo te to ya liwa na ntango wana ezalaki moke na ntango wana soki jeune akufi bakobengisa chef du village bakobengisa bachef ya famille bakovanda bakunda ebembe ya jeune wana te bayeba jeune oyo akufi mpo na nini parce que ezalaki mbeba komona moto ya 40 ans 35 ans 30 ans 25 ans akufa ozomona sikoyo esengaki na bango nini bango ntango baye kozonga na mabele ya Portugal bake kovanda basali réunion lolenge kani bakokende kodine bomo ya bayindo bamonaki ete nini lokola bayindo bazovivre na nature naturel bazolia oyo eza naturel bazali kosambela tata keli koona se na nzela ya solo bazali kokela biloko eza ya bango tokabola bango na biloko wana misato ozomona ndo monaki koto oyo balukaki tekniki nini ya korécupérer 3000 jeunes na mabele ya Congo na ntango wana komema bango na Portugal na mokili ya poto kolave bango cerveau koyinisa bango kibu bango kimoyindo kokotisa bango makambo na bango ya loposo pembe nde kote esalaki ete bayaki siko awa kosunga système wana ya bango ya baimpérialiste mpona aide bango les générations oyo bakoya fiti bayeba kaka ete bato mwindu bazala kaka na se bakokamba na biso
ozomona nde baimposaki biso eteni tosambelaka mingi ntongo midi pourquoi bayeli biso masanga tomelaka tolangwaka tro bayeli biso wana mingi na kati ya bilenge bayeli biso tolia oyo eza ya mabele na biso lisusu te yango ozomona motu mwindo akomi kosepela malamu alia shawama mpo na ye eza elengi soki bayebisi alia liboki ya mbika aoyoka soni na miso ya bato soki bayebisi alia biloko eza ya mabele na ye mwa soni ifalia bacornet babilo moko oyo bamindele baliaka ozomona nde yango wana ezogine bomoi na biso bayini matondo mingi nde yango wana ezodine bomoi na biso bayindo tolobela yango esengelaki tolobela yango ya solo tokolobelaka yango ntango nyonso na kati ya émission na bino tolobela yango elongo na wa bino ndeko kutima yala ya solo ndeko boto tozoprogresse na kati ya émission na biso mpe tozopusana na suka kasi balobi actualité oblige actualité eza dominé na covid-19 coronavirus na ye moko mundele azokufa moto moyindo azokufa indien loposo nyonso ya mokili ezokufa na religion africaine corona eza nini mpona coronavirus actualité oblige matondo mingi na motuna botuni ya coronavirus na oliki ya ete yango tolobaki eza mpasi na badirige africain baza mpenza mosika bato bakufi makasi tokomi kotanga bamotango ebele ba 3000 mort ba 400000 bazokufa makasi lelo tolobaki tokolobela liwa ebalani na coronavirus actualité oblige religion africaine bino bomonaka na mokili ya molimo ndenge wa bino chef spirituel alobaka bomonaka mokili eza nini maloba na mboka yango tolobaki eza mena mpasi na badirige africain mpo baza mena mosika na initiation africain oyo eyi na nzela fumukusikia muzapa na ngola ndeko na ngai na oliki ya ete tobengisaka bino tokendaka na ambassade ya Belgique avant programmation ya élection présidentielle euti koleka 2 jours avant koannonce na mindele ete balibere Afrique batika banoir sino te bakobetama fumukusu ayebisaki na bamindele ata na Congo Concert TV tozana ba image bokendaka na ambassade ya Belgique bozalaki iketa ba image ezali ouais avant même ba publier ba programmation ya élection euti na Congo ozomona koannonce mindele eza boye omoni Moyindo aza faible devant l'opposition tout na mokili sur le plan physique parce que Moyindo akielaki ndo te Moyindo akokaka koloba te Moyindo aza na moto te akoki koya koaide physiquement aza te ozomona Moyindo soki akweli problème asengaka aide pa bato bazoninga problème ekoyepa na bango ozomona yango eno esala nini coronavirus eye badirige africain bayebi te cause ya maladie wana eza nini eye pona nini kasi yango te maladie wana ezali frappe o tata keli kona se azobeta na loposo pembe na baloposo nyonso oyo banyokola bayindo tozala clair ndeko bébé tozala clair est-ce que o bozoloba euti waki po corona bato bazokufa bango na poto bazokufa bayindo bazokufa mais sikoyo au juste eza nini ndeko na ngai Moyindo ata moko te akufi na corona wana eza te bayindo ozoyoka bakufa na maladi wana eza bamalaria na ndenge nini coronavirus ekotia na RDC depuis mars eumeli déjà nanu bato bakomi santé selon ministère ya santé bato bakomi na santé oyo bakufi biso déjà na Kinshasa tokufaka na journée moko plus de 2500 morts na malaria na typhoïde oyo bomaka biso par heure par seconde depuis mars tisikoyo nombre ya bato bakufi na malaria na typhoïde baza déjà plus de 50 000 oyo baleki mais sikoyo soki ya solo l'état congolais aza leto ya miyebi maladie nini bakotia ba moyen nje po ba stopper bano bakoya likola ba 2025 bakufa so mingi te ezala malaria na typhoïde to luka to yeba nini ezo sala ete bayindo bakufa ebele na malaria typhoïde na tension ezo kuma biso ebele mais basambrier ba dirigeants africains babosa na maladie ebumaka bango plus de 2000 na journée bakotisi bango na mamba lukuta ya corona pona nini mindele tango bakosilisa tango na bango wana ya corona komo vide kotita mwa muke
comme ça bango baya siko nini koyiba bien po ba biso batina ki biso bongo concentration en Afrique to ba toza na corona te to linga ki to se libérer na maboko donc bino bo confirmer que a corona exact coronavirus na bolobi malaria na ba malaria typhoïditation des maladies ezali na ba typho na ba maladie on va expliquer on ndeni po to ki ba décès tozoyoka to comme biso na ba combien de décès kuna ka ne bazolo pa na ba radio na ba télévision tozolanda bazokufa atteinte comme déjà na ba 5 quelques déjà mais ce que bino ko ba exacté le ndenge kani ba pareil oyo ba osalela ba examen pona koyeba mutaza na coronavirus et là créer na ba tomundu te et là ba pareil créer na bango mo mindele bango ne ba kopesa ministère na bisoa o bango babima ki pona kokoba aide na bango ko continuer ba œuvre na bango soki ya solo tozala ki batu o toza na boyoka na malonga na tata ki pona se biso beto ngeto créer ba pareil na biso to sala pe ba test poto yeba malade ane za présenter vous omona ezali makambo ya loputa o loposo pembe atie na ba dirigeant africain po bazala na embriement bakoka te ko libérer Afrique po neto zo ke boto ke na 2021 centenaire ya Fumukimbangu loposo pembe yebi bien été et c'est la kamaka bakubetama po bazomona kuneza muke attention muke kokita kasi ngonga na bango ekokoka bakobetama bango po biso pe na Égypte ozala grande puissance toboyaka ko libérer ba hébreu bana Israël to betamaka pe ileko pe bango bakobetama parce que na mokili il fait mokili ezongana ebandeli ndenge ezalaki liboso domination fait lungwa mokili ezongana mokili ya coopération donc yo zangi oyepa moninga pesi ayedeyo ozomona mundela aza na posa mokili ya domination ye akoba kodomine mokili matondo mingi ndeko kabe awa tumoni bopanzani penza bobibi na molai bofongwami atuka bopesi boyebi yo elenge ya boyebi oyo toyebite soki ozozwa ngo wapi pezo ukela wapi toyebite kaka soki bino kuna na religion africaine ezala kasi loyo tozomona toza bilenge faut tolobela bilenge lelo tozomona bilenge bamipesi na kwiti masanga makambo ezangi tina kibondumba ezali penza nini bokotalisa biso bon yango lo toenga toloba na poto yano na bino boto tuna biso soki biso topesi na makambo oyo po eza solo yeye na eleko fe moyindo nyonso ayeba za jeune a profiter na eleko oyo mpona ayeba osolo oyo eyi na nzela fumukusu kiambu nzala pa na ngola po bayindo nyonso bazonga na connaissance na tozomona ngo bango moko ntongo bazwakisa ngo bazalaki trop jeune bazalaki vraiment jeune et puis lelo ebilenge kaka bajeune nde batelemi mpenza mpona kolobela makambo oyo eza ndenge nini mpona kosunga bandeko na bino bilenge oyo bazokanisa te lokola bino boki oloba yango wana ntango tozonga na banayebisaki ete ntango mindele bayaki bazwaki 3000 jeunes oyo balongolaki bango na mabele ya kongo bamemaki bango na poto bajeune wana nde bayedaki mindele mpo christianisme evanda na Afrique bayedaki mindele mpo système éducatif na bango evanda na Afrique ozomona sikoyo lokola bajeune wana bayedaki eleko yeye mpo makambo wana ebima ife kaka bajeune nde batelema lisusu mpona kosala balibongisi ya mabe oyo basalaki na eleko eleki parceke na ntango wana bapaka batelemelaki mpe babilenge biso toza bakulutu bamikolo na bino kolanda makambo te eza mambo ya lokuta ozomona lelo mpe bakulutu nde bazotelemela makambo oyo tomoni lelo bilenge batelemi koloba vérité na baécran partout mpona kotalisa nini ezali kosala ete homme noir na mokili azala na pasi bilenge ya religion africain batalisi na mokili ete ezali loposo pembe nde bazali base ya souffrance ya mambo nyonso homme noir azonyoka siko elenge azotala yo na etando sikoyo elenge afai na ndako azotala okoyebisa ye nini mpona bomoi na ye alobi mpona oyo ezali malamu mpona ye okoki oloba tokoyebisa na bango boye ete balongola soni balongola orgueil bamikitisa bakota bongo na musala bakota na musala pamba te nini eleko tozali tomoni ete leta koisi mibeko bamasanga babar ikangama mais leta ifaki asala nini ko récupérer ba jeune wana nyonso bavena na baveni na bakartier na babalabala bakenda ta konona oshina pamba pone koma lelo ezali esala alona zomona na kata musala nesengaki ete mutu aluka moya kotombola kibuye
biso est-ce que ndeko bébé to est-ce que eza symbole te po bakangi baba oyo elenge ntango nyonso akomaki amonaki esika ya malamu akolekisa ntango nyonso ezali na bare balobi tosambeli makasi tosambela bakangi baeglise bakangi est-ce que eza elembo te ya kotinda bato bakota na mosala ezali déjà mopepe ya kwatulendo eza mopepe ya kwatulendo baza koannoncier lolenge ya kozala omona po kokanga baba kokanga baeglise koimpose bato na misala ekoya na filme ya makasi yango wana sikoyo mokila molimo na biso bayebaki no te mpona kodimine moaragie ya makila nde batindaki enseignant ya kotangisa bayindo bazwa boyebi ozomona mpona nini tomilengela eleko wana ekoya lelo bakangi lelo tomona lelo na tv bapaster boyokana eza te denis lesaleki na bamédia ademonte bapaster mamu na bango bamisu bawangani bamambo ebele bando balia mbonga kabila te bademonte ezosymbolize nini ete bapaster babandaki kosala œuvre ya nzambe te œuvre ya loposo pembe mais lokola retour eye nde bango na bango bandi kopwata na baverité ozomona nde baverité ye ozomona bamisu baleki bacontredire bamisu baleki bacontredire ndenge na ngai nasenganga na bagene mpo balanda biso partout na mokili balongwa na soni baya na religion africain tosangana mpo tobundela afrique matondo mingi balongola soni baya na religion africaine tosangana tobundela afrika ya solo tozali mpenza kopusana na suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo ya solo tokozongela ete to mpe tokorapele toyambaki mpo na bino ndeko bebe tokabeya moko elenge na kati ya religion vutuka fumuki mbango epai wapi na bango tosololaki to mpe ezali kokosola na ntina etali liwa ndeko bebe tokabeya mpo na nini liwa na bomo mpo na nini tokufaka maloba mboka liwa ezali phénomène naturel oyo eza na bikelamu nyonso ntaba nzete mabele mai mutu eza tata mokili asalaki bongo mpo mokili eyaka ezongaka me mundele aprofite aye kokosa biso liwa ezali lisumu ya adam na eve basalaka bango bazalaki bibende ntango wana na molimo elataka nzoto te lisumu nini bango basalaka mpo bango bazalaki na bibende nde molimo ye ada ye koyeba aza mutu akomi komata azolia ozomona eza nango teke na bamasolo wana me lokola mundele azalaki na posa adétruire mutu mwindu alongolaki boyebi na ye akotise makambo ya lokuta nde omona akokotisaki mambo wana liwe ezali lisumu yoka liwe ya lisumu eza normal donc batu bayaka bakabwanaka na nzoto musuni bazongaka bayaka lisusu bazongaka mpo biso bato toza lelo tozalaka mpe lobi kuna mpe tozalaki lelo mpe tozali tokozala su te lobi tokoya eza mokili ekende bongo matondo mingi ndeko bebe tokabe ya solo etando ezali ntango mpe ntango ezali ngongangongo ezali motu ya solo soki ezalaki bongo bamanaka oyo elekaka mpona kolakisa bongo banzoto ya bana basi nde bapesi batango ebele kasi manaka oyo etelemi na ntina ya kolamusa bongo makanisi ya bato bakopesa bongo ke tozopusana na suka ya manaka na biso ya solo mwa liloba ya suka mpona émission to mpe manaka na biso ya mokolo ya lelo okopesa mpe na numero na bino ya telefone pamba te tozali bongo sur internet youtube bazolanda biso de partout dans le monde nayebi ke baza na bacanada baza na bafrance baza na basuisse epai wapi tomoni ndeko ndosima au norbis azolanda biso kuna na genève tobosani te pourquoi pas die ezola na kati ya na angleterre na london mpona nini te na kati ya canada quebec bodio kongolo masolo ya kati en tout cas simba kaka masolo ndenge ozosimba masolo mwa liloba epuis kopesa numero na bino ya telefone na bandeko bazolanda biso ekozala motu ya makasi bon liloba ya suka eza te mpo no tosukisi mokili ya mosuni te toza nano mpona émission ya lelo liloba tolingi totalisa na bandeko ete baluka ntango ya kolongwa na mambo ya lokuta surtout mingi biso bagene totika loyenge totika oyo eza bongo bimelamela totika mambo kosambelaka na bandako babio no te bakangi baeglise me tosambela na bandako nzambe nini osambela na ndako ka nzambe ya motuti mundele oyo bayelaka o liboso ekekwa mwasi na mobali maria na mama na mwana na ye ozamwa yango ozosambela na ndako estce akoyanola yo akotikala akoyanola yo te ye wana kuta mpe bandeko numero ya telefone maga aza na nsima kamera osalanga sinde yake nganga numero na biso ya telefone eza 081 655 988 7 bao baza pocha mingi préfixe ya mboka 00240 toza na mokili bazolanda biso yango wana plus 00243 na RTL eza pe 097 097
à 33 77 929 bao baza posa babenga biso babenga sina ba numéro wana tokokoba na bango masolo po to yaki tumba ya kobikisa mutu mundu na mukili matono mingi ndeko na to succès émission na biso kasi moi motuna moko asuka oyo komema biso penza na obalobaka à suivre. Est-ce que lolenge nini penza to ki okota en contact po bolobi ya mutu soki akufi penza te mais kasa ya koki ko continuer œuvre ne bopesaki exemple awa watato azaki na bolingo bana na ye soki akufi ko continuer bolingo wana kasi lolenge quand to ki okota en contact na bato aussi bazonga ki to pe na milimo aussi matono mingi tokokota na bango na boyokani ndenge nini soki nzoto wana koto bakende kotika yango na mabele biso tokokende kaka nini kotonga boyokani na bakombo na bango banzoto na bango ndakisa papa na bina kufaki bana kobenga ye makengo tango ya za lisusu te garder kaka ki makengo wana nzomona kolongola ngote komisa ngo Benjamin kozoko bengi Benjamin okoti boyokani na yete koko makengo wana oke kotonga boyokani na Benjamin oya za ennemi na yo ya bakoko na yo donc il faut garder ba nom propre na biso eza ya mboka peto kende ko batela bakoto bacha banzoto bandeko na biso bazonga peto pesa rezo bazonga mokila molimo to pe bato bakufa po basonga biso ana mokila mosinga matondo mingi matondo na bino bopesaki tango bopesaki ngonga ya kolanda bongo manaka na bino mokolo malelo émission bobengi tolobelango oyo mokolo malelo toyambaki bongo pona bino ndeko bebe tokabe ya moko elengi na kati ya religion africaine futuka fumuki mbango epai wapi na bango tosololi pona nini liwa ya solo boyeki bango ebandeli kokoli bokokisi nyonso elobami ya solo topesi bongo rendez-vous na mbala ya sima tokoinvite bino lisusu na plateau na biso po tokwa bongo kokoba mai oyo tobandeli tozongisi matondo ndenge boyanoli na bitono na biso matondo mingi na bino bopesi tina pe tango tozongisi matondo na bayebalandaki biso de partout dans le monde na moni bongo na Turquie, hein, namoni Osé Mayala, hein, Mayala Skin, balobi mwana ya Mayala, po anite Gilles pa Mayala. Rabi Mayala, Antonio Mayala, po anite na Canada, na Québec. Yenga kubi Tour d'Afrique, babi, oza sous Tour d'Afrique, to premier Tour du monde. Po anite longo ki mabel anen, babi, opus bilili mwana mpuye yo azalaki sima ya bilili po anite tata. Magamba magaba, on est basimba ki penza. Bilili oyo lelo bozwi biso kitoko pe elengi boye na bandako na bino tozongisi matondo bopesa kitango CG Mpiana C4 wala CP Tumba Queen Baish Eli Falandu na bosani bino te bino nyonso bolandaki biso bolemba te na kopartager video botali lelo et puis bolemba te na kosabonner na chaîne na bino babengi Congo Conscient TV ndenge tolobaka kaka po yango ndenge sala promotion na biso ya solo kimia etikala na mabota na bino tokutani na mikolo mizali koya. Ciao. Mboka oyo etika bakoko na biso tobatila yako bandeko. Mboka oyo